Congo Nord TV, Blocus. Donc, minga ko lobeza te kwa, bozo comprendre kaka, yoke loko yo. Le changement, c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme. D'abord, Lelo, aujourd'hui 5e président de la République à Koti, Makambo Eko évolué. Bongo Nengeni Niomo, d'abord personnellement, au commun à climat, en fait, il y a 3e régime, en fait. Yo ogo benga ye tata mon kondiami tano. Tokei ma ponomi, tose ma ponomi, batonyo so bae bite matin faolo ma di dialongi. Batata ba kondiami kili ya Afrika. Balobite, toko ye akuna, poto ya kotanga lokasa na moko moko toeba nanya lunga gi ma ponomi solo. Moto ya djibo kondi ya lokutate ya solo. Yo ndimite po ba ya kotanga lokasa moko moko ya koboya na batone ba boya. Esengeli kobimisa solo ya sanduku ya maponomi etumba na biso yango wana. Bato balobite balongi, sika babite baya kotanga lokasa moko moko, te boni boya ni te. Twalaka na bango toko bunda pona etumba ya sembo, na bosolo. Lelo bakomi bato lokuta, kojwa bokonzi ya lokuta ekoleka te. Mais Lelo déjà, même plateforme, organisme au lobby à Union africaine, Batou Mingi va saluer déjà Lelo victoire au président au en place. Comment vous voyez déjà Nyon Soana aujourd'hui? Est-ce que cette frange de l'opposition est-ce qu'elle est sous couvert d'opposition? Est-ce qu'elle est en décadence? T'es en retard? T'es en fait. La frange d'opposition, Et ali ba o ba kendaki maponomi. Ba lingi solo ya maponomi e bimeye bana. Et ali frange opposition te. O kotange langa di kamba Union africaine. Union africaine aza nan zera na ye. Awa e ali mongongo ya bana Congo e yo kanaki. Toya na posa te solo ndenge ba tiaki yango na maponomi na kati ya sanduku. E bimandenge zaki na kati wana. Wane zali etumba ba imboka. E koze ya toze la Union africaine ya kwebisa yo. Toko kenda nango bote solo wane kobima. Bongo lelo déjà il faut loba que to moni ba kaliko, to moni ba fige, démarche nini en fait bozo bozo linga ko lancer déjà parce que là la ville de Kinshasa déjà to moni ba fiche bokomi makambo ebele le communiqué en fait le message le plus important hein, c'est bozo ezali mokolo ya poso to ali kuna Sainte-Thérèse ndenge na ebisa ka bana poto bana diaspora. Bobenga ninanzela singa boye bisabandeko baoke la kabino bendenge botinde abango mwa moko po babika botinde abango pe maloba te mokolo ya poso totonda nikuna omoni mokomba faolo enga kokota kisasa nele koma ponomi bakamataka baboyeli ye po bana kisasa bainga kotonda na balabala bana kisasa boya ni mokolo ya poso o tokosala yo komona ngo tondo kende malem malembe. Oko ebisa onyo solelo te. Yali boso ezali mokolo ya poso bana kisasa. Botonda ni na Sainte-Thérèse mokolo ya poso. Boya koyoka oya bino elombe, oya bino molongi. Oya li tata mokondi ya solo, oya bimina maponomi. Matin faulu madidi. Mokolo ya poso botonda ni na Sainte-Thérèse. Ako tobola bokoyoka. O nyoso, mitu nyoso boko mituna. Eloko ni eleka ki toko sa aboni bokoya koyoka ngo mokolo ya poso. Mais la Cour constitutionnelle, au saisissait qui déjà a tranché qui dossier. Mais aujourd'hui, on voit que partout, à Bakaliko, vous écrivez président élu. En fait, est-ce qu'il y a une contradiction dans la démarche au besoin qui jadis? Oh ya tali site makambo nyoso faelo asengaki esengaki te bazuzi bandi mayango ye zuzi nakati na bango mais comment bo rolo ba batie bango pression parce que batu o babimi si c'est l'opposition donc ça Félix Tshisekedi alors que depuis toujours boloba que justice est instrumentalisé par FCC to monamboka Kabila nakata ona ko bisa o ke bango basi ba koma ko lia mbuma na Kabila yo ko bisa nga bango ba ko opposition liboso to toke na maponomi na bisa ki yo tete bango basi ba seli ba na Kabila.
okobenga bango opposition bako opposition mokoni tango toko kena ba promena ko bisayo biso soko to komiawa ba beti biso masasi ba beti biso milinga ya pilipili bango so ba kitiki sasa bakumbi bango na pulushi tena ndako na bango wana bango bazaki sur opposition lokuta wana Lelo, il faut tozonga pe na histoire, tozonga na makambo et lekaki. Est-ce que makambo ko se répéter li sous soutien na makambo ndenge histoire et salimaka en 2016 na feu et change ce qui wa mulumba. Oyo bon, c'est vrai ba lobaka azaki li to ou azaki li exactement, mais en deux azaki vraiment na katia batubison a été comme un président élu. Mais est-ce que ce sera pas une répétition en fait na makambo o et leki li sous na ba 2016 na 2011 plutôt. Nanana ngamba ko lobate na ebisio yo tale tumba na biso sima sanza motoba to sanza zom na mibale okomone sika biso to kumbe tumba na biso. Alors Lelo, c'est vrai que bato ebele ba kolinga koye ba un peu position na bino personnellement. C'est vrai que tombo s'opposer na présidence, il fallait pe bobo ya ko siéger na parlement. Pourquoi est-ce que vous siégez alors que bozo ko contredire to bozali ko boya en fait ko koma na kati et ko ndima président azali élu na kati ya législatif na kati plutôt après. Ba imboka ba pesi biso mosala, ba pesi biso mosala te to telema. To kenda kuna na banda ko ya balobeli po to kenda lobela bango. Mo to ko pekisa biso te to kenda ko sa mosala ola te. Yo lingi to vana ndako poto tika bango. Yo yebite te bokonja kabile za be kokoba se kokoba. Nani ya biso te bokonja kabile chi. E si ye paiwa. Tala mokonjo asika boko benga ya mitano. Mokonja komi wana na libonga ndako ko vande ko ebana te. Ingo babo ingo bate bokonje ze siga mosusu. Soko boko eba yango te. Yango wana soko biso to vana ndako e kokufa kokufa. To telemi na ndingisa o ba imboka ba pesi biso ba imboka ba tuba pesi biso mingongo na bango poto ke ndolobela bango yango to telemi to kei. Mais avec cette configuration autour de l'Obakana, autour de Mona, est-ce que Boroki a changé des choses en fait? Bozana Ebinoka minoritaire en fait, il fallait pas siéger. Bana kisasa baye baka bana Congo baye bakati na opposition. Na mikili nyonso opposition akana makazite ya kolekisa makanisi naye. Kasi toko kenda pote so baye bakenza mabeto beleli. Kasi toko kenda pote bate baimba ka bomona ka musato ko sa ba ta ka te to makanisi malamo. Baleko ya ba pesa biso to koma majorite. O ko loba wana soko to landi ango ingo batata na mikili Amerika ata na mikili France ya opposition va na ngona ndako. Opposition za na mosana na ngona kata demokrasi. Yango na ko ebisa bato ba ko bate. Bino boko tambo na cash te. Soko biso to kei na bato a cash. Opposition esu na mboka te, demokrasi kufite. Botika ni biso to sa mosala o ba imboka ba pesa biso. Alors Lelo, moi la mboka Martin Fayulu Pazali élu député national, est-ce qu'il a re-siégé? Motuna wa na tuna ni yemoko. Ya ko ko vande sikami balete. Et si que pas o ya ye singe ben ko vande zali ngwende tata mon konji yango toko bundela. Au-delà ya makambonyo so zali pe motu moko zali na ba enquête depuis toujours batonyo so ba ba oza makasi na ba enquête. Aujourd'hui, ezali sur au bombaté la famille Okolo Gelem to place au président en place à Zouami ba ko réclamer ba droit na bango ba ko réclamer que cette résidence ezali toujours jusqu'à aujourd'hui à bango. Lecture numéro ça sur cette affaire. Ba bimika na yebi makambanda ko wana te. Na yebi te ba bana lito ba teka biloko na bango nyonso tata tikela bango. Mabe na bango bateka kana bomoko te o soko atekiawa oyo pa ke ko bakuna te nga na ebaki likambo wana te ndenge baswa na kabila nani apesa ki ye mikanda pota uzanda ko wana nga na yebi yango te e ali kambo etali bato babenga ko ta ifase bato privé kabila asu tata mokonja mboka te privé ba ke na bazuze ba ke ndoka tali kambo na bango. Et aujourd'hui kabila zé sous présidente au monde comme il redevient citoyen normal ben impression nos amis. Nani kamba kolobate? Likambo yako tutu sanga motema ya lite moto ya komi tata mokonji ya mitano. Ha mokonji ya solo te kabila oyo bate ya mokonji. Tende kabila ya mokonji. Talana. Ndenge nini tango bako ba likambo ya jerem. Te kabila tike na jerem. Jerem ya enda konaye. Esika wana ya be jerem ete. Esika wana bandako ya bulamateri ya liwana. Ndako ya minise ya yambo ya liwana. Oh ba bengi messe des officiers et sika ba konja mapinga ba vanda ezali wana boni ye Félix a tikeli yango kabila nandingi sanini biloko bula matari kende ko luka mokonja solo eh mais c'est une résidence privée na lobby na yo JLM ezaka wana ezaka JLM te JLM enda ko ya balito otiki JLM wana biso to koli wana
ozali na résidence officielle ya premier ministre Ezakawana. Ozali na lopango monene o babengi messe des officiers et sika ba kondia mpinga ba ya rapport na kopema. Ba tiawa na te na sika ko saka na moto pe maboko na basket. Biloko nyonso wana Félix atikeli yango kabila na ndingisa nani. Poboko tanga ka kombo GLM et bongo messe des officiers et bongo résidence ya premier ministre. Et tikeli na maboko na na ndingisa nani. Oyebi siga mokonja solo azali wapi? Président sa premier ministre za langali. Na lobi na yo. Na lobi na yo ndako ya ministre ya yambo o ya solo ezaka kuna. Okingai ezali kuna. Bakonja kala bavanda ka kuna na banza lunda bululu to tonani. To omulu mbalukoji. Moko avanda ka kuna. Menda lobaki to kwesi ekoti to kwesi motote. Moto ezabe ya bangwe koti moto kwei. Okingai ayano li bangote. Hein? Ezali mawa. Alors, toko mina suka édition na biso ya lelo, mwana mboka Mike Mukeba Ikoso, honorable député élu, et bongo lelo d'abord, lecture nino kosa la situation politique na biso ya Congo aujourd'hui, et un dernier mot na batonyo sobo Hollanda yo, an a kinja sape à travers. Tangi na kosa la te, na ko bengabe batoto tonda kuna. Bito tana ngonga isu ya kosa botangi te, toko mina ngonga yetumba, bato batonda kuna. Yo balanga ya suka, bana kisasa, bana poto, Mokolo poso totonda la Saint-Thérèse to kondoko kabiso tata mokondi o abimi na moponomi Martin Faulu Madidi ba 5 ans o zali boso ezali ya komba ndeko na lobi na yo e ali etumba pote solo Congo Nord TV Congo Nord TV blocus donc minga ko lobesa te kwa boso comprendre kaka yoke lokoyo. Le changement c'est maintenant. Congo Nord TV, reportage, interview, concert, baptême, mariage. Pour immortaliser vos événements, nos chroniqueurs et chroniqueuses feront preuve de professionnalisme pour vous servir de l'information, la vraie information.